Emmanuel Djanga na yembela o yo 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 yo. Kobukana te, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV. Ma amozawa. Bonjour balandi nyonso ya Radio Television esika bozwami mbote na bino bandeko na ngai toyei kolobela bino likambo oyo esalami ya pasi mpe mawa na kati ya mboka na biso RDC Kinshasa province ya Kinshasa bandeko komona mama azwi mobali ya mwana na ye lisolo eza boye mwana ya mwasi abotaki na garçon moko mwana mwasi aboti na garçon moko toyebi te soki mama ayebaki deja mobali wana Na kotambola tambola, kotambola tambola mama atambolaka Kinshasa wana, mama pe akutani na mobali yango, balingani. Mama akebisa mwana na ye ya mwasi ke non, nga nazwi mobali. Mobali azwi, mama ke eh, bana biki oh mama azwi mobali eh, akoti na ndako ya libala eh. Bana bake kotambola bamona ndako ya mama, bamoni mama akoti na ndako nde ya mobali na ye, akuti mama aosala mosala na ndako. Bandeko eyumbe yumbe ya makasi. Bolanda nanu video na sima tolobela yango. Moko aza na kati awa atikela bango commune na bango ya Selembao akende kofutela ata na Bumbu po asali makambo ya soni veut dire mambu ma nsoni. Botuna nga mama ngo asali nini? Mama oyo bozali komona ya pembe oyo ezali mama ya jeune fille oyo azali koniakuta azali koniakuta bozali komona ye nde azali mère biologique na ye. Ayebisaki bana na ye azui mobali ake kota libala. Bana bavandaka te bavandi lokola esalaki ete ebele balobi hum tokende nanu kotala kote yango mama akoti libala tosala connaissance na papa oyo ya sika mama azui. Bazui makolo kwatulu kwatulu ti na ndako ya mama e wo babeta porte bafongola nzoka bakuti mobali ya jeune fille oyo babota na ye mwana kombo na ye Mwana Nsemi ye nde abali mama bakomi ndaku moko na mama Chambula ekoti wana na ndenge ya deux fois te, mwana atomboki, alobi akata kaka mama litoyi, mbala moko la police eyaka te, eye ezui bango. Balongoli bango wana ti awa na sous ciete, wo! Bakomi koyoka bango sur PV, kasi bana nionso basali coalition, balobi babeta mama, yoka communication. Oyo leki na ngai aye na kolela ayokanga mama ya biso na mobali na ye bavivaka na mobali na ye mobali amoni leki na ngai akangi ye alakisi ye ndako na ngai yango lokola oluka yango mona yanga te ngai akoma awa ntango azolakisa bongo nzoka mama ya biso mpe na kati ya ndako leki na ngai amoni mama ya biso ti azobwaka fulu na ndenge ntango leki na ngai mene aketi toye kolandela mama ya biso aza kuna mama ya boye ake kose retrouve na mobali ya mwana mokie toteya ye mama fo kolinga mobali ya mokolo soki olingi mobali ya mokolo mbe ose retrouvaki na mobali ya mwana moke ya mwana te eza soni eplus azoloba boye azoloba na mwana na ye nakotika ye te tokovivre kaka yo lina tikela yo ndako mpo ya kokota. En tout cas makambo ya boye ezali makambo ya soni. Mama azali mama ya valeur oyo akoki ko inculquer bana na ye ndenge nini bakovanda na societe. Kasi mama oyo ya kobeta bwana na ye moko virunga abeti ye mosinjo eza normal te. Eh mwana nsemi ya ye lombe hum kudia nsusu kudia maki eya normal tein ata respect na ndenge ya pudeur ezalaka tein Eh ya malata papa oyo abota yo na ndenge normal oza nani? Mama botanga ya propre nga aza troisième femme na ye. Nga congolais congolaise botali makambo oyo ekomeli libota oyo bandeko eza pasi pe mawa toyebi te ba parents oyo balingaki babanda ko conseiller bana na bango mama azangi mobali ake kozua mobali ya mwana na ye oyo abota deja na mwana na ye mwana moko toyebi te est ce que mituna mama oyo na mwana na ye ba est ce que bile mobali asentaka mwana bayambaka mobali ya mwana tala inconvenient esalami sikoyo ya ko mwana aboteli na, na motu motu wana boinvite na, na famille te ase presenta mpe te lelo mama azwi ye akomi sikoyo mwasi ya mobali ya mwana na ye tala niveau ekomi bato na commune babandi koganga peuple de Dieu tala nde ba signe ekomi kosalama mobali aboti na mwana na yo botikala jamais kokutana ke bosolola po oyeba ye ou bien mama amonaka ye mais aluli kaka ye alingi azala kaka mbanda e na suka pe mama bayebisi mama atika mwana mama abiki na kotika te tokotikala biso nyonso ensemble mboka na biso ba eloko nini tokotikela bana na biso to conseil nini tokoki kopesa bana ba mama oyo bazali ba mikolo boyoka makambo ya mama moninga na bino asali azwi mobali ya mwana na ye. abeti mosinzo mobali ya mwana na ye. Congo totelema tomeka kopesa bana na biso ba conseil. Tala oyo eyelaka ata pasi ata mawa mais mwana soki babotisi ye bapesi ba sente ye kotika te mwana akende ka ndenge wana zua mwana omeka koyeba est ce que mobali abotisi mwana aza nani oyeba ata koyeba famille wana boza na mwana na ndaku oyo mwana ye na zemi mais botika koyeba te papa ya mwana aza wapi Tala soni, tala pasi, esali mawa pe pasi ya komona ndenge mwana jeune garçon oyo, tala niveau ya ndako ezali mais akotisi mwa eh, mama et mama azolinga te kobima na ndako abiki no natikeli yo ndako, bazowela ndako esika kofanda. L'etat congolais atala soki misala ezalaki Ba eglise bosunga ko delivrer ba problème ba problème ya famille oyo bazangi ba misala bazangi moyen ya ko s'en sortir yango makambo ya mbilinga mbilinga eleka ba foyer ba ndeko na ngai totieli bino yango po moto na moto azwa eteya ye eza pasi pe mawa ya komona ndeko ya mobali na niveau ya ndako na ye azwi mama ya mwasi na ye to bokilo na ye akomi mwasi na ye na ndako Mwana nde akangi mobali nde mobali abiki koma oluka nga omona nga te ndako na nga yango oyo nayebi te mobali yango asali yango na nko po oyebi ke mama naza mama ya mwasi na yo asali yango na nko to eza ignorance asali po akotisa mwana alakisa ndako na nga yango oyo ki mama aza na kati e mwana amoni ye bandeko eza pasi pe mawa eyokani. Esika kondongwana ezali entre population na famille moko bazali awa na sous-ciat ya la police. Population batomboki balobi mama moko aza na kati awa atikela bango commune na bango ya Selembao akende kofutela ata na Bumbu po asali makambo ya soni veut dire mambo ma nsoni. Botuna nga mama ngo asali nini? Mama oyo bozali komona ya pembe oyo ezali mama ya jeune fille Oyo azali koniakuta, azali koniakuta, bozali komona, ye nde azali mère biologique na ye. Ayebisaki bana na ye, azui mobali, ake kota libala. Bana bavandaka te, bavandi, lokola esalaki ete ebele, balobi, hum, tokende nanu kotala kote yango mama akoti libala, tosala connaissance na papa oyo ya sika mama azui. Bazui makolo kwatulu kwatulu, ti na ndako ya mama e wo. Babeta porte bafongola, Nzoka bakuti mobali ya jeune fille oyo babota na ye mwana, kombo na ye Mwana Nsemi, ye nde abali mama, bakomi ndaku moko na mama, Tshiambula ekoti wana na ndenge ya deux fois te, mwana atomboki, alobi akata kaka mama litoyi, mbala moko la police eyaka te, eye ezui bango. Balongoli bango wana ti awa na sous ciete, wo! Bakomi koyoka bango sur PV, kasi bana nionso basali coalition, balobi babeta mama, yoka communication. Oyo leki na ngai aye na kolela ayokanga mama ya biso na mobali na ye bavivaka na mobali na ye. Mobali amoni leki na ngai akangi ye alakisi ye ndako na ngai yango lokola oluka yango omona yanga te ngai akoma awa ntango azolakisa bongo nzoka mama ya biso mpe na kati ya ndako leki na ngai amoni mama ya biso ti azobwaka fulu na ndenge ntango leki na ngai amene anketi toye kolandela mama ya biso aza kuna mama ya boye ake kose retrouve na mobali ya mwana mokie toteya ye mama fo kolinga mobali ya mokolo soki olingi mobali ya mokolo mbe ose retrouvaki na mobali ya mwana moke ya mwana te eza soni eplis azoloba boye azoloba na mwana na ye nakotika ye te tokovivre kaka yo olingi natikela yo ndako mpo ya kokota En tout cas makambo ya boye ezali makambo ya soni. Mama azali mama ya valeur oyo akoki ko inculquer bana na ye ndenge nini bakovanda na societe. Kasi mama oyo ya kobeta bwana na ye moko virunga abeti ye mosinjo eza normal te. Eh mwana nsemi ya ye lombe hum kudia nsusu kudia maki eya normal tein ata respect na ndenge ya pudeur ezalaka tein. Eh ya malata papa oyo abota yo na ndenge normal oza nani? Mama botanga ya propre nga aza troisième femme na ye. Ekeyi! J'espère bandeko bolandi boyoki ba declaration ya mwana boyoki ndenge bandeko balobi boyoki ndenge grande sœur alobi esali pasi biso tokopesa kaka bandeko oyo baza na Kinshasa quelque soit pasi to bisengo kokimela epa Nzambe Ndeko na biso Mwana Sembi azui mama na mwana akotisi bango sikoyo ndako moko toyebi te mama aboti nanu te mais mwana asi aboti ya mwana moko sikoyo akotikala na nani atika mwasi mama ya mwana na ye mpo na mama bokilo motuna ekomi wana yo moto oyo okolanda video na biso meya koyanola biso to meya koyeba Muasi naye eza muana oyo baboti deja muana moko sikoyo maman ndenge aye muana semi atika maman Azongela mwana na ye to akende kotika na, na mama bokilo na ye? Ndeko na ngai, pasi yango ezotinda bato basala biloko ya boye na kozanga koyeba Nzambe. Yo Congolais, Congolaise, esika nyonso ozali, kobeta moninga na yo mosinzo te. Mibali baza ebele. Okomoni oluli oyo, mais oyo okomona ya yo akoya nsima, ekozala trop tard, moyen ozongala, oboya wana eza te. Likambo oyo eteya bino bandeko na ngai. Likambo oyo eteya bino. Tala ndeko na biso Mwana Sembi na oyo asali, esali pasi pe mawa, soni ya kozwa kulia nsusu kulia maki. Ndeko aime, partager video biso. Merci beaucoup.